Ndenge bakoyembela famille kaka moto esali ye kaka asukoli maboko elakisi asukoli nzoto na ye aponi bilamba kolata aye koyemba pe asali oyo tomoni danse na kati pe kaka ndenge moko emporte ngo a partir ya ba image ya Carine Mokonzi ndenge atalaka na ndenge avanda na ye abini danse Mokonzi. Famille ya Jael show famille na ye e servir biloko na mesa ebengi Jael show aya kolia. Nzembo oyo ebimi single ya malembe ezali oeuvre ya famille ya Jael show. Ezali ndenge nalobi balambi biloko batie na mesa Mama Lukoki atie ba kwanga na ye. Champagne aye kotia champagne. Prince Matador aye kotia mwa vin. Ale kari ale Jael Show aye mbala moko po na kolia. Meme fourchette bamemeli ye na Lady Gaga. Mais ndenge chanson yango ebimi faut ko feliciter toujours Jael Show parce que soki to feliciter te wana tozo mona puissance ya Carine Mokonzi te. Boye boyeba ngo malamu Jael Show azali produit ya Carine Mokonzi na nionso oyo bozo mona sikoyo. Ye na ndaku na bango abima toujours comme mwana kimpumbulu. Azongi na bagage. Ezali neti mwana moko akendaki internat tango azozonga na ndaku akoma koloba lopoto ayebi kokoma pe aza kotanga ezalaka esengo na famille. Bakoloba na internat awutaki en tout cas kuna ba enseigner ye bien. Ndenge moko oeuvre nionso Jael show akosala na nzela meme akatisi tata moko nzela na feu rouge boyeba awuti ozwa yango na internat ya la baronne. Mbote ba papa ba mama ba ndeko mbote ba rando na ba randonnette mbote bato oyo balingaka rando na ba oyo balingaka rando te mbote ba jeune garçon na ba jeune fille mbote bana mike na ba bebe mbote ba saint anuarite saint Therèse sainte Ingrid Kabongo bandeko Jael show oyo asali en tout cas bon oyo famille ya Jael show esali en tout cas basali eloko ya bien po te balongola Jael mua muke kobanga balakisa ye ke biloko oyekolaki pa ya Carine Mokonzi formation oyo ozui na kombo no ndenge eyebani na monde boye faut sala eloko. Nakanisa boyebi ke page ya Jael show oyo basalela ye wana na Trecy Mbelenga eza ko sala te famille na ye esali tout po asala famille na ye esali tout po asala b'emission oyo ba projet ba reve oyo abanda koloba na Congo famille ne elobi faut meka kosala tala na ba papa robot ndenge baza kolobela yo surtout papa robot aza susu membre ya famille. Alors Jael show yango bomoni nionso aza kosala famille na ye mutu eza kosala mutu moko te ya famille mais famille complet baza kosala obakisi na ba beau frère neti champagne overdose na mwasi na mobali na ye oyo ya mundele beau frère aza na kati nakanisa meme na bato ya balabala na bango bakoki kozala oyo bazali ba camarade ya mama na bango Anne Lukoki to ya papa Derrick Lukoki po ndenge ezali wana Jael show talent nyonso aza nango famille na ye eyebi ke ndenge azongaki kuna azongi na ba bagage oyo azwi pa Carine Mokonzi mais faut asalela yango ndenge nalobi kaka internat ozwi ba diplome soki oye ba ndeko no bamoni ke ozo koka kokende luka musala yo moko te ozo koka kosala te bien sur oza na ba bagage alors famille esali makasi bakomo lukelo musala bakomo pesa ba mbongo ya ticket okende boye bakomo salo boye donc ndenge ezo salama na Jael show yango bomoni single oyo ebimi ezali ya Jael show te ezali ya Prince Matador bobosana te a part ko aider Jael show Prince Matador azali dejà chanteur aza musicien Champagne Overdose aza dejà. Chanteuse, aza pe musicien, abetaka pe ba concert champagne, alekaka pe na ba television oyo ya sud ya Afrique du Sud. Donc na famille dejà aza na batu oyo baza na talent musical, oyo baza dejà na ba chansons, oyo baza dejà na ba musiciens oyo babetaka instrument. En bref, ndenge kaka nalobi, Jael Show eloko asali kaka asukoli maboko aye kolia, se batieli ye biloko na mesa. Meme Jael Show toyebi ke aza danseuse, ayekola danse. Meme bino ndenge ezobeta bongo boyebaki ke akobina makasi ndenge abina pa le grand Mopao. Mais eloko ekamwisi bino aza kobina malembe. Oui, malembe wana aza kobina soki bolandi yango susu bien botali pas par pas, bien sur ye moto aza danseuse mais azobina ba danse oyo Carine Mokonzi abinaka na ndaku na ba tele realite. Donc danse wana nionso azobina eza ya Carine Mokonzi. Ye kaka asukoli maboko aye kolia na mesa. Miziki ba instruments ndenge ekobeta nde ba ndeko boko douter mpo bokoloba ke Jael Show moto azali danseuse mais nalobi botia nanu tembe te, bobwaka misu botala ndenge azobina, botala sikoyo Carine Mokonzi ndenge abinaka na ba tele realite, bokomona eloko moko moko eza ya Carine Mokonzi. Jael Show nakanisa oyo ya ye sa bosana. Yango wana toko feliciter ye kaka parce que azali oeuvre ya Carine Mokonzi. Bagage oyo aza nango aza ko utiliser eza ya Carine Mokonzi. Kozonga azonga na famille comme na quelque chose abima kimpumbulu mais sikoyo azonga na quelque chose mais aza toujours mwana kimpumbulu pamba te nanu kaka akoki eloko te ye moko. Oyo azo koka eza kaka na famille. Elingi koloba Jael Show nanu kaka akoki eloko moko te kosala ye moko ti na mokolo ya lelo mais aza na diplome, bagage oyo azuaki pa ya Carine Mokonzi pe aza na appui ya famille. Souci ya maman Anne Lukoki na papa Derrick Lukoki, Jael Show akoka eloko ye moko ndenge Champagne akokaka, ndenge Joe Lukoki akokaka, ndenge Prince El Matador akokaka, voire meme Promedi mwana ya Jael Show akoma kokoka dejà kosala biloko ye moko etant que aza nanu mwana oyo nanu kutu akomi na 13 ans te. Ngai papa Robot nasukisi awa, botikala malamu et ciao. Nde ba tampon ezo deranger bango. Coach Gisno ye azalaka na Londres, ye asisa bato ba tampon. Eza toli. Namoni na tampon coach Gisno asisa. Yoka toli. Mama, bolimo elobi bolimo. Bolimo oza su a tobungi mais kobima na porte te. Kobima na porte te. Te na porte te kombangu te. Bulunga maniana. Bolimwa. Bonjour fidèles internautes de www.elengiyakomba TV. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya Elengi ya Komba. Hein? Congolaise TV. Mbote ebele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout bozolanda Elengi ya Combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonné ba fan nyonso ya Elengi ya Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, wana napesa yango vraiment ya mopanzi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss balobi boss de boss babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka elengi ya combat congolais TV, vraiment nga moko naza wana chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama, tala ye boss de boss ya nyama ya danger, donc tobakisa moto alongola zaki Bu ya boss na biso JP Kiama, eh nzambe na ngai, ba boss bazali eh, ba boss bazali eh JP Kiama le boss de boss. Napesi d'abord bonjour toyeba ba mbote ebele na ma boss JP Kiama, wana nakozangisa yo te, donc nakoki koleka te sana napesa ma boss JP Kiama, boss de boss. Mbote ebele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout bozolanda Elengi ya Combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonné ba fan nyonso ya Elengi ya Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, wana napesa yango vraiment ya mopanzi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss balobi boss de boss babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka elengi ya combat congolais TV vraiment nga moko naza wana chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama taka ye boss de boss ya nyama ya danger donc tobakisa moto alongola zaki Bu ya boss na biso JP Kiama eh nzambe na ngai ba boss bazali eh ba boss bazali eh JP Kiama le boss des boss. Napesi d'abord bonjour toyeba bambote ebele na ma boss JP Kiama wana nakozangisa yo te donc nakoki koleka te sana napesa ma boss JP Kiama boss de boss.